tribalisme oyo eza na mboka na biso que faire pour na kosilisa likambo ya tribalisme na mboka na biso tokosala nini po likambo esila c'est là aussi ezalaki te liboso est-ce sikoyo soki ye c'est-à-dire eza eloko moko ya mabe nde kokota na kati po tende bongo ekoma lisusu parce que liboso tozalaki tata bo moko mama bo moko mpe bolingo mpe ezalaki mais tribalisme eyaka pourquoi parce que so bolingo eza te koteki ezali na koteki tribal wana et puis c'est pas bien et puis yango nde epesaka babiloko moko malamu te donc wana nde cause ya tribalisme oui cause ya tribalisme ezali ete koteki tribal moto alingi kaka tout autour na ye na bato na ye na ok sikoyo en tant que mokolo conseil nini okopesa mpona tosisa likambo mpona likambo eliti esila esei biso bana lelo to bato ya lelo tosala nini bana lelo te bato nyonso to bato nyonso réellement ce qu'il faut aller liboso nde na makanisi ya malamu ya kolingana amour du pays soki olingi mboka na yo okozala makambo ya tribalisme te mais tomona yango ezalaka mpe ka mwa malamu ke so par exemple pour voyager na étranger neti ntango nde tomona kovoyager ntango mosuku kuna bo azometa zero to boye solo mai solo bien te na kata parce que ozomona ke no aza ndeko na yo mais awa sikoyo na kati ya mboka so bolingo eza nango et puis ntango tozosala ndenge wana eza bamitingo mpe ya kala mpe meme mpe na fete fe président maputa bala mpe ndekoloba yango quand même adike soki yo makambo nini nyonso ozotiaka na tribalisme makambo nyonso tribalisme mais ti efuti quand même liboso olinga mboka soki olingi mboka biloko wana ndekolinga eza na te na mboka te parce que moto akoide yo to bonda kosala bolamu azaka moto ya tribu na yo te tu comprends donc tu peux abongisa mboka azaka nde moto ya tribu na yo te moto mpe nde akopesa coup de pouce peut-être soki oza na opposition oza nani aza moto ya tribu na yo te oyo aza pembeni na yo ye nde ndeko na yo dodo ye nde akosunga yo wana eza babiloko moko ya mike mike wana ezouta na bavillage wana et puis c'est là déjà c'est la oyo bamosusu bazongisa yango sikoyo ya bo je regrette pour ça parce que ekozala mpe malamu te soki yesu elonami so makasi mabe parce que na batango mobulu eyaka na kati ya bamboka oyo eza tel oyo eza tel pour éviter ça, il faut tenir les Congolais, les Congolais, les na boli mbaya ça mais des fois oh bloc nous sommes les a peut-être ça mais ça so les akini na terminer pour na ka o église za Congo église za Congo église za Bangala o église za wana mboka epupe so diplomatie eza te batuna ndenge mboka liboso nano elekaka donc liboso na ezaka na ndenge reposo ezala ini alors qu'est-ce qui s'est passé po biloko wana ezalaka bato basalaka mpe batama te barecycle mpe bato mosusu bazoka baconseil et c'est tout. Merci papa. Merci papa. Vraiment, on a un problème au Italie, tribalisme. Nous avons une conception de Tolobaka. Nous avons une classe qui moi, je suis en la pédagogie de Sesso. Mais c'est la langue qui est en langue maternelle. C'est-à-dire que nous apprendre que nous sommes des Congolais. Tribalisme, avant de combattre les Sengelo et Banano, sous Ndenini et Bandaki Ndeni Nezokende. Au combattre l'autre côté, ça que nous avons sous Nangote. Pour la solution avec le tribalisme, premièrement, et c'est que nous avons cause parce que une fois ceux qui papa a vie à ma bé, on a opportunité de la libertinage. Parce qu'on a remarqué que le mandat est moto. Mandat où les cas qui sont top. Mandat est top. En réalité, une fois que idée à Kosangisande Mobutu Lubaka, tous à la Bomoko. Bomoko ya malobate, mais Bomoko même na misa.
sala bon moi quand même na ba activité au monde na société moko ba lingi ba engager ba bango ba lingana ba zona no ya bango nano biso ce que to débrouiller kana ndenge na biso ça dit mboka izana ba considérer ba ça que notre vivre moi na moi en réalité biso to ba congolais vraiment pour na qu'est-ce qu'on répondre qu'on peut sa réponse est efficace ba considérer ba réponse na bino ba repé c'est biso e yano là vraiment bi côté wana na yebi que non soki bango ba sangisi biso no ya maloba parce que bango ba na posa na biso ya bango ba na posa mo po biso mo to pe sa bongo donc moi voilà c'est bolingo mais en réalité tant biso pe to za posa bango ba pe ba mona na te to senga ni na ba konzi bango nde c'est-à-dire to commander na loi ya congolalité to ko lo ba bongo c'est-à-dire makamute o muswahili oni te wana balangi ya mambo wana vraiment net ya balangi ni olobiwana wa de to ba balangi national quoi ya langue nationale que non sozo ba chiluba oza favori non ya nango langue le quoi anglais le quoi espagnol mais en réalité biso tout ba congolais parce que une fois ba OK na mboka étranger ba tout noter aux anani ba tout no aux nationalité nini on répond ni congolais tant que ba congolais c'est-à-dire au représenter République démocratique Mobimba mais une fois na 4 biso ce que to Kabola ba soyez à part c'est bon chaque école aux indépendance nango chaque école aux indépendance nango ba pour na président biso ba soyez du côté c'est le président biso d'accord qu'on répond bon et wana ya solution vraiment yé Fachi Beto za solution raté Beto ta solution merci conseil au pays ça pour la bateau bazoya de la kata kala autant ezaki na tango biso to butamaki na tango ya kasavubu to na tango ezaki bana kasavubu hein na lera kasavubu ezalaki soko moni muninga na yo oyo donc muninga naza muto donc aza ndeko na yo aza mutu musute mais lelo yo na ngai ki camarade tielaka ya bongo na bongo ya sa motema ya motema ezalaka suti ozomona pona nini makamio se komia mabe gouvernement mabe isali ya mabe makamio se komia mabe ya mabe benda alors siko ndeko na ngai solution auto ko zo tuzula ngo ndenge porta solution yango to ko zo za bumoko ngo ezandenge ni tuli lelo balobi ke biso tozonga sima tozala bumoko mais tozonga sima te tozo compter kana mabe koleka lelo to ko zala to salika mwali kamwa mokito to bundi to swade na tango kala ba mikolo bakoya babite botika eloko na sala uzaboye mais lele zate lele soki to swadi nga to buninga na yo basu bakoya kwa puye bedaye sala ye mabe siko mabe ko sila nini eko sila te eko koma e continue zo yaka makasi koleka pona nini mitema ya malamu itikala te bato batikana mitema malamu bakomi na mitema ya mabe koleka mutu bazobeta mutu bazoboma ye bino bozokumisa mutu baboma ye siko bulamu ya kozonga mpena ke tozala eloko moko ezala ndenge ezala te wana parti ya biloko ezowuta parti ya gouvernement ezowuta parti ya gouvernement tellement bazokokisa makambo oyo bato bapeuple azolinga te alors pasi kozala kaka non siko mpona kosilisa likambo oyo nayebi te solution nini oyo ozopropose en tant que mokolo bato quand même baviva kala mais omoni napesaka exemple ngo moke nazopesa kabila ntango ayaki kabila lepere ntango ayaki apesaki mobeko na mutuka na taxi bis bato bakozala 5 fo bafanda kaka 4 soki bofandi 5 babala kosala babeti fimbo mibeko lesimba te simba donc lelo oyo ekozanga nini po soki bapesi mobeko wana basalila eloko wana basali mobeko wana bopesi mobeko banda lelo likambo esila soki tomoni yango tokosala boye ete bazosala ekomi na moment wana soki osali likambo wana oreba punir yo
otika yango batiki na bango bakopinir na bango yo te ale yo so continue kosala yo okola sutango mabe kasi ye asalaki yango basalaki nini basalaki eloko te akontinue azokontinue mabe nde ezowuta partir wana ya l'état azwa bamesure na ndenge na yeke ya solo makambo oyo tozosala eza mabe banda lelo tosala boye application makambo wana soki osali yango bazwi bapesi yo punition na yango ekolakisa awa nani ayaki Kanyama yaki abaki donc azwaki mobeko ya koboma kuluna kuluna silaki na kisa tomona ke esilaki omoneka moto atako sila bato bako ndima ko ndeka alinga tiko koyokana ya za kuluna mais lelo mais quand même nini droit de l'homme telemelaki mpona koboma kasi droit de l'homme atelemelaki mpona koboma eza ya solo atelemelaki mais ye droit de l'homme ata atelemeli ya moyen l'état na yeba kosolola po basilisa eloko wana soki l'état azozwa l'état soki azozwa makani donc azozwa mibeko donc azozwa makambo na ndenge ekoki mboko ekozonga nango ndenge ezali mboko ekobonga nango mais l'état azokoka kozwa mibeko donc azokoka kosalela mibeko na ye te exemple apesi bato bazoteka na wenze wana lelo Thompson ezalaki na 100 francs ekomi na 200 francs mais soki l'état ya solo aye alobi banda lelo Thompson ezalaka na niveau ya 100 francs wana etikala kaka wana mais l'état azokipene te ntango koya kokuta Thompson na 200 francs ye mpe asomi na ye ake nango sikoyo abongisi tokozonga ndenge tokoyokana ndenge tokozala bien ndenge tokozala bien te le makambo nyonso oyo tozomonela pasi à partir ya l'état nde changement na biso feza na l'état nde azwa mikano na ye azwa baprécaution na ye mpona kodirige kotia bato na esika na bango mais soki na boye kaka biso moto mokoka te nga sonekambela koloba za peut-être na suisse na merci papa baza na posa so okei epai te okotikaka mutu te okei epai te soki olobi munoko moko boye omoni balekisi yo soki olobi kaka munoko moko boye place moko boye ke langue nationale wana olobi yango place wana omoni oza koleka mais soki na minute oyo nomoni bazongi bo olobi atika mutu mpona kosisa tribalisme oyo ezosenga kaka ndenge tata mokonzi ya mboka mobutu abanda kosala azwi yo moluba atindi na bakongo oza gouverneur ya baluba memoni atindi yo na bakongo atindi yo na matadi bazwi moto ya matadi batindi ye na équateur bazwi moto ya équateur batindi ye na loja omoni ebanda kosala wana ebanda kofacilité congo tozala bomoko mais naza sike na mama oyo moto oza kolingaka asala bien mpona lelo komeka asomo talinga asala bi nasalanga mpona village na nga nasalanga mpona village na nga eza mpe mabe te so moto asala mpona village na ye mais oui mais sikoyo ntango ozosala otango suse mpona osali mpona mbujimai sikoyo bongo bato ya nini ya oyo wapi abengango nini na kisanto so bata kisanto bakoloba nini keno te ministre wana asalaka mpona mboka na bango ka mpona bo lelo bakolobela nakoloba te bakoloba nani atongaki ministre wana atongaki epana bango atongaki asali nini babengo nini asali université monene mpona bango mpona boye na bo mais tala na kishasa asalaki nini atongaki nini ok moto oyebama moto osala ta moto asali bongo asalaka mpona mboka na ete des fois atiki mwa elobi moko bo bayebake no ministre alekaki atongaki mwa elo moko bo na façon wana mais na osenga ya bandeko na biso ya po bapoliticien lelo totika tribalisme atozoki na télévision kaka po ozosala débat avec haine contre moto mosusu so ozosala débat politique avec haine déjà oza sujet olobaka mabe contre motu moko boye po keno yo esimba nayebi te soki tokoloba ndenge nini bapoliticien lelo soki bata na télévision toujours kaka kotanga oyo aza mabe yo oza malamu soki batiaki nkingani alinga asala boye soki batiaki kingani alinga asala boye oke tribalisme totika tozala tata moko mama moko olingi mokonzi ya mboka mpe alingi yo mpo mokonzi ya mboka alingi ne bato nyonso mais yo sikoyo mpona yo ezaka mabe nyonso bato baosala bon pas je nayebi te so naza mosusu bakisa non quand même nayoki olobi nyonso eza ya motu ya merci ok
Bonjour. Kuna mboka na biso tribalisme ba olo bera kuna aussi c'est tribalisme na mboka Premièrement, vraiment merci, mais pour aussi le tribalisme, ils ont la recette moko le feu président Maréchal Mobutu à Salaki. Il y a une recette moko facile. Il faut président de la République a une responsabilité naïe, il y a nommer gouverneur de la ville. Nassasni Ozui Muluba otindie na Équateur, Ozui Équatorien otindie na Kivu, Ozui Kivusie otindie na Bakongo, Ozui Mutaba Kongo otindie na Bandundu ainsi de suite. Au moins que mélange wana ya culture nde osalake batu bakoma ini bakoma kotala na lokola ba Congolais et non lokola Muluba, Mukongo, Mungala, Muswahili, Mutetela et ainsi de suite. Donc soit sali bongo za soke quand même moi bato ya kotinda na babunda po basilisa eloko l'intribalisme na ba place wana. Et kozala déjà un pas parce que dans la précédente situation, il a accès déjà efficacité dans le Mobutu a réalisé qu'il bilo kwa bongo. Au monibiso c'est tous Congolais, c'est nalo to lingana lokola ba Congolais et non lokola Muswahili, lokola Mundande, lokola Kingani, to lingana na lokola ba Congolais, total na nu Congo, biso ba Congolais. Merci beaucoup. Ya Kabila tribaliste de yé président de Makasi. Hein? À partir de Kabila, tribaliste de Swahili, mais il y a tribaliste de Makasi. Les lopes sont attendus à Fatih Nengemo. Aucun n'a pas société, hein? Parce qu'on doit faire Mounokambok. Alors, c'est quoi? Or que biso na tango ya Kasawe na Mobutu ezaki bongo te Mobutu ezala na batune na ba poste o monete oyo Mukongo oyo nini belele za supu mode moi président tribaliste makasi bona ko silisa tribaliste de mutu fo biso mo photo za la conscient mutu ozali capable de faire place on a sala mais biso ce que commune de yo mo société ozoko na obengisa bato no bazana mboka baye bakoti tribaliste aussi la tribaliste pour ce qu'on a mboka ngopene komi ya pasi boy souffrance boy budino sa wela kaka ndeko na ye aza na poste wana ndeko na fa asala wana siko mona za passe ok liboso ya bongo te Mobutu ala ozwa oya tubo lelo so kena ba société ko yoka mutu boy pour aussi sango solution eza te pour na yo pour kosili sango ezaka de donc faut ko tiara mibeko la société so ba so batu eza te ne ba pona kaka bo non but oyo ba ekolo musupe ba jwa ekolo musupe ba jwa wana o mone kosili soki na bongo osila bon conseil na pesi bato basala ndenge eza bien te biso to ba kokole tokozala bongo te soki tosala bongo mboka ende kufi mboka nde kufi musala oyo azali oyo ayebi ete aza capable ya kosala musala tala lelo batia bato na basociété mutu wana ayebi ne musala wana te ye batie ye mponaka ndeko ya osika kosala musala esika nde donc aza kosala na nsima ya bato oyo baza na nsima me ayebi eloko te wana mboka etambola batiaka motu domaine oyo aza motu ya domaine wana yango wana mpe akosala batie na solution.